l'humanité va yekola l'adapter parce que pasteur kalasi nango ezali kasi ngunza la kalasi te ko bino bokomande nini kimbangwa bimela yango moni biso yekozongisa relation oyo ekatanaki entre biso bayindo na nzambe parce que relation biso na nzambe ekatanaki lolenge nini esika baye koteya biso bonzambe mosusu bonzambe tokelamaki nango tokatanaki relation wana nde tomonaki bapaya moko bayaki toyambaki bango parce que bolingo oyo bakoko na biso kaki nango bayambaki bango nde kutu esika bandeko wana oyo bayaki bakamwaki mpo bango bayebaki kaka na mokili nzambe asalaka bango loposo na bango kaka esika bakamwaki oyo motu tobikako na boyebi wana ntango bango baye jalousie ekotelaki bango par rapport lolenge nzambe asalela mokili ndenge nzambe asalela mokili bomengo nyonso oyo bato bakolukaka ntango bango bamonaki bomengo atali mabele atali banzete atali bamai ndele mukunya ekotelaki nde esika bakende kovanda ata beronde bavandie sango na miso ya bato alatika oyo ndako na nga te oyo ndako na nga oyo apresente valingomba na bana kana tres na te na kati eglize alakisa bamama na ye na bandimi na ye oyo mwasi na nga ye mais sango akotaka na ndako na ye epa bana na ye akotaka na moto ayebisi bana na ye boyebisa soki ateyaka a na njini fakinza ndako tamisa na ngombe kote bayebi yebisa yango te sango amelaka masanga mais tala na miso bandimi baboto bomelaka te bolambwa kasi yemo boyembaka banzema mokili te ye moko abinaka ne ndombolo mbote bandeko balandi bisika nyonso bozwami partout à travers le monde bozolanda biso na État des droits TV tozosenga na bino boyeba na kosabone ebele lisusu pour vous information de Zopé Sabino du jour au jour, à chaque heure, à chaque minute, à l'État des droits TV. Merci beaucoup. Nous avons sur Bozan à 4 points à monde. Vous avez posé des questions par rapport à l'émission de Lengue Tozo et Banakosala. Biso wabino ndeko Gino Dio Kakabamba et longola ndeko eno kaza derrière caméra ndeko Kenzo oyo a commenté émission ya lelo topesi bino mbote pe kimia na nzambe za na mabota na bino tozongi lisusu lelo epai ya Tata Nkosi Kamalandwa oyo azali chef spirituel visionnaire ya église Kintwadi na commune ya Njili na ville province ya Kinshasa na RDC to sala ki na émission l'autre fois to lobelaki kolandisa mabandoto to pe basonge na lopoto ba question ezalaki mwa mingi par rapport ya lolenge ayebaki na kolobela yango nde tozongi lisusu lelo na biyano na ba question na bino mituna na bino poto ebana proposer na Papa Nkosi azawana yebana ko partager émission yo ekozala vraiment très bénéfique pour na bandeko nyonso o bakolanda yango ekozala eloko moko malamu mbote mingi Tata Nkosi matondo mingi papa journaliste mpandisa na biso merci to sepeli lisusu pour la disponibilité na yo malgré misala no ebile à chaque fois tozaka na bosenga na yo à chaque fois bandeko ba bosenga na yo ozanga kate ko se présenter pour que oyebana ko yanola na mituna na bango d'abord pour na bato musumbala ya yambo balanda biso Tata Nkosi Kamalandwa azanani tumwa Nkosi Kamalandwa nazali tumwa elakisi motindami naza motindami ya mfumu kimbangu o mfumu kimbangu batindaki na tina kolobela bayindo bonzambe oyo biso bayindo tokolisaki yango moni biso toye kozongisa relation oyo ekatanaki entre biso bayindo na nzambe parce que relation biso na nzambe ekatanaki lolenge nini esika baye koteya biso bonzambe mosusu bonzambe tokelamaki nango tokatanaki relation wana c'est bonzambe eza eloko oyo eutaka uta na libumu ya mama tango nzambe akelaki biso bayindo tokelamaki na bonzambe oyo esalaki tokelama tozala bayindo
sima ba génération leki tete komaki na 1482 neto monaki bapaya moko bayaki tuyambaki bango parce que bolingo oyo bakoko na biso zaki nango bayambaki bango nde kutu esika bandeko wana oyo bayaki bakamwaki mpo bango bayebaki kaka na mokili nzambe asalaka bango loposo na bango kaka esika babikamaki oyo motu to likako na boyebi wana ntango bango baye jalousie ekotelaki bango par rapport ndenge nzambe asalela mokili ndenge nzambe asalela mokili bomengo nyonso oyo bato bakolukaka ntango bango bamonaki bomengo atali mabele atali banzete atali bamai ndele mukunya ekotelaki nde esika bakende kovanda ata beronde ya kokanisa koma biloko wana babien wana ekoma ya biso soki ekoma ya bango tosala ndenge nini nde basaki analyse te soki tokati bango reconnexion na nzambe te tout le temps nzambe akozala effort ya kobundela bango au moins tobebisa nano bonzambe na ngambu na bango topengwisa bango liboso ya nzambe ntango tokopengwa na nzambe ekosala force na bango sila parce que force ya motu ekutaka pa nzambe nde bayaki koyebisa baye bazalaka ntango wana ete soki bondimi nzambe oyo biso nango bonzambe oyo boza nango ekokoma plus ke oyo boza nango esika die kokao Zingakuvu Pedre Zingakuvu azwi kiti na ye ya bokonzi azwi baptême ntango azwi baptême balongoli na kiti ya bokonzi bapesi bakamati tuna kombo ya sika babisi kombo na yo lelo ekomi Alphonse Ier royaume Congo fallait que royaume Congo est multiplié fort mais royaume Congo ekoyi okoyi ya royaume Congo nde bayindo nito Pedre ezaka bataki elamo malili na esika hiver soki balongoli elamba ya malili manto olongoli otika libongo nde souffrance ya malili ekoteli biso nde bapasi oyo tokomi kovivre nango lelo na bapasi wana moto mundu ata okomi likolo oh moi je suis docteur boy etekala zero me bayindo oyo bazalaka liboso tokelaki nde oyo totangi totangi wana bakalasi na ba 5e primaire batangisa biso comment Afrique ekelaki comment balobi bango baminde bakoconfirmer Afrique grande puissance. Pourquoi grande puissance? Parce que baafricain bata liboso bakelaki avant mondele akela mutu mundu mutali liboso saki libende avant mondele asala libende bango bazokopier kaka ne bamultiplier yango nde bazwi nde na lisenga wana nde bazwi bakoko na biso oyo bazalaki na bwanya bake na bango so oyo bayebi te batikali so Afrique etikala na bato bayebi te oui oyo nzambe apesaki bwana atali alebota bamindele to bachinois bayokela chinois nozotenga mutu akelaka chinois kizengi bazalaka oyo mpe okoloba te mondele nyonso aza na mayebi te ya bazoba mpe bazali na chaque peuple nzambe azali chaque peuple bazalaka na baye oyo nzambe atiaka apesaka bwania epesaka bango pa mutu nyonso te kubana nde toza bayindo nyonso biso bayindo tokela te nde bazwaki oyo bazalaki na bwania bakena bango na Amérique bakena bango na Asie bakena bango na Océanie bapanzi bango nde esika bayindo bapetre nde esika tata mokeli amoni te nasala nini nde babandi kotina bayaki pavita baye mundele alingi bango te nde babomi bango bandono ebele baye babomi bango batumi bango na bamoto nde na lisenga wana ata mokeli te nakotika bana na ngai te nde atini mfumukimbango ye 100 ans mfumukimbango ye atelemi nde babandi kobundisa ye kaka nde bakangaki ye condamné na mort mais mawa nzambe kimbango alobi bon ye akomisi biso esika bayo te siko nakoli tika nasonaki lata zozo ya sika nelakaki nakei me na 4e génération nakozonga na ekeke ya mine nakozonga me nakozonga na nzela bilenge nde ntango ozomona biso eza ezongeli ya mfumu kimbango
Donc comment on a tata kosi boye eza Simon Kimbangu asika zongi na nzoto azongi nalo bakina ko zonga nzabilenge bakolobela kombo na ngai ndebo moni biso boye ndebo zongi ya mfumu Kimbangu okomona ozelengi oui ils a pensé mwana muke o gérer bato mwana muke o tonisa bato mwana muke o ba comment ko gérer succès na mwana muke ba bengo papa bato o baza ba papa na yo mama wa boti ngai abenga alonga abenga so mwana na ngate mais abenga papa et il faut nzambe razeloko mais siko tata kosi lelo yoza na église kinto adi omeki ko betela biso moi genèse ya likambo ndenge bandaki ndenge babotolaki pouvoir ya bato moindo tout ça lelo yo comment na ba église yo surtout na parce que to lobela mingi songe mais to zwa moi point moke wana comment na ba église yo surtout na église de réveil église catholique église protestante église musulmane kino yo attend que descendre à Simon Kimbangu oza komona ngona lisuni bato ba bima kuna bato ba tikala kuna réellement nzambaza kuna azate to ndenge ni matono mingi bilembo tizomona bilembo obiyoki te église moko ya message boyoki makambo eleki pasteur soki aviolaki il a retrouvé mwasi akufi nayebisaka bino christianisme ezalaka religion te ndele asala yango mpona commerce oyebi nakoloba lelo par exemple église catholique aya koenseigner bato te bonzambe mais ayaka koenseigner bato ntango efe eza kotonga anesthésie baéglise oyo eza kola baya kotuba biso anesthésie tolalaka pongi mpo bango bayibaka omoni ntango yo olingo telema osala vagence ya moto to nyokola olobi te ezali ya kontima mokola suka mais prédication wana mondele ate yango bana na ye te o te bofandi na bino kimia nzambe yesu akenda kosalela biso mboka moko boye kuna na mboka yesu akenda kotonga tokolia na wolo tokomela na wolo mais awa na est de la République démocratique du Congo Colta combat hors diamant mundele ata ba trouble tala ba groupe armé oza produit pa emo mundele lelo bazambe le Rwanda bazana bulu kutu ba melagati bazana richesse mais bakete la bango compagnie ya ko sokola Colta mais nani moto tsana yango mundele ni nezangi mabele o bato bazana biloko minere bateli bango compagnie pour pas na bango ba kosoma moins cher pour ça na koyiba parce que puis yo kwa miti tembe to so bango souté pour moyibi ateka galoko na cher te ya momonya wote ya cher te ba mimi nyonso pose wa mo pour ba so nyonso o mwele so melanga pa mtu ayibi moins cher que moto à Colona. Si vous venez en compte na Congo, il y a mateya. Bozana bondimi. Yesu akoya. Tango Yesu akoya. Akopa. Akokamata bandimi. Ba, exact distraction. Ya bomoni lelo. Comme chef de l'État à Kanisi. Oya yeli lelo tata Chilombo. Habité. La vie est congolais. Na meka bana ebele bazo retrouver bazala ba faze bazala na mayele te ata ebane na mayele kaka soki ya zimanité ba kokate mais ata ebane na mayele kaka muntu zala te na vie na abe okomata kombo na yete pour la Congo ba ebele baza eza makimata mususu ya mwana te mais ba parents bozo ezate par exemple un soldat a foutu à la grade a foutu à 170 000 francs congolais. Si vous avez une école, madame, vous pouvez dire par trimestre, c'est $200. Si vous avez un soldat, c'est impossible de pas dans un l'école. Soldat paie. Ndenga bakena kama militaire wana na bandemba la kalibanda ba profiter ka kobota bana ebele. Tant a profiter kobota bana ebele, vraiment fallait que cela a produit bana ba tuna mokili.
mais à produit ba phase ne bon retrouver bana quand intel ba que ça la bitumba mais banani ba bungisi oyo gratuité enseignement les catholiques si au moins il y a papa qui est ngani a déclaré l'école qui mais banani wana bazobundisa bango balingi yango te baosepena yango te tala ezala na 2022 2021 fait bango bamoni comment pouvoir actuel comment est bloqué qui président de la République fallait baomona te na mboka oyo ako muto ide ezala yango tofandisa bandeko ba opposition majorité bango nyonso bavanda na place moko même table to soutenir bon tobakisila ye kaka élection tokomisango na 2027 bango babandi kopesa annonce bango kopesa 2023 mpona nini po bango bazoli badija eza impossible Congo ezala élection na 2023 bango baprofite dialogue pour l'état apesa bango mosolo po catholique asalaka likambo te sans bénéfice ofele pas les alaka ofele ezalaka te nde balieliele banda 1960 Congo za indépendant catholique eshenge mboko sotali bamiyibi nyonso bato basali mboka oyo ekele liboso te bana na bango oyo baministre wana bana na bango koma yo baministre basali o mwana bangunza kuna aza ministre aza te bango nyonso tous les professeurs université bana na bango aussi badéputé bana na bango cadre nyonso ya minene bana na bino bagere mboka oyo ezokende te yango tosenga boye tout oyo soki bakopesa il faut congolais à comprendre biwa seni président seni abima oyo baluka ta nganga wa ya kisi nganga ta kisi a gérer yango pour nani pour basala nzambe babukibuki lokuta bapesa ngo catholique na première élection catholique a proclamé élection na blindé na char baye kopesa ngo pasteur aye abuki lokuta toye kopesa ngo nani oyo susu église de réveil a géré te oyo bon yo kutu abimisi na ye parce que apesi opposition nanga abimisi na ye parce que apesi opposition gagne mais na badéputé belé nommé badéputé oli abimisa oui badéputé oyo bazalaki eli parce que comment omonaka wapi président eli mais aza na badéputé te esalamaka te na monde esalama te omoni na monde esalama te abuki lokota yango wana sikoyo mpo na ngai encore basala nzambe bazwi bapesa yango mutu ya koleka bapesa yango ata nganga to bata lekanka to bata rose croix soki bango bazwi échec nde bazongisa makambo epa bakolo ndako nde banani bisa biso bino banani bangunza po babenga église de noir baoctoton traditionnel biso surtout géré parce que na société civile ya mboka na biso balingaka tokota tobeti ya bango baporte balingaka te parce que bayebi yango soki bato na baye pemeni na biso kindoki na biso ekosala soutien mais na oui confession religieuse kimbangiste église kimbangiste ezali d'ailleurs likambo oyo tobimisa makelela ya ronsa ya malonda bato balobi kazalaki candidat ya église kimbangiste malgré ke bayaki kodésavouer et puis tata Simon Kimbangu kianganya longoli même représentant na ye wazaki na sime oyo atangaki ke ronsa malonda aza mwana bango abi bayebi ete mais tango bino siko église bangunza et tout ça pourquoi pas bokota na sima ya église kimbangiste bopesa pe voix na bino kuna église kimbangiste nde omonaka ye bongo baza bamindele ndombe ndele puis mwindu misusu na ndenge nini baza na bomoto ya kiboyindo mais kasi basalelaka makanisa monene na lolenge ntata kosi na monde entier prophète aka kimbango te toza na prophète Buda oyo bachinois balobaka Buda aza motinami ya nzambe oyo baarabe
balobaka aza Mahomet aza motindami ya Nzambe koya pa bango bakimangise balobi kimbango aza motindami ya Yesu atake Yesu ye moko aza motindami ya nkolo. Mais d'autres personnes balobaka que ezaki ba obligé ki bango baloba bongo po apesa bango mikanda na l'état ya tango wana. Siko na tango oyo tout komi na ngoya ta vérité parce que mutu mundo so awanyo kama mingi. Parce que mutu mundo souffrir. Na kosa kaka pour l'intérêt propre. Pour l'intérêt na ngana tele ntinta na zimbongo. Mais bato baso kamba wana. Ba nyokoma. Ayitulu baka vérité. Pour mutu mundo akangwama. Te baza ba mindele ndombe, baza ba lion, mais baza nga minu pe baza nga manzaka. Na pouvoir mais ba komi kozala plus utilisé na pouvoir en place na makambo ba komo na oki. Oui. Ya mwana sikoyo pour na biso. Prier kozongisa toutes les églises orthodoxes, catholiques, au réveil, baza ba commerçants. Baza ba commerçants. Ya mona pasteur sur l'envoi mi asuba na bana na mo setini na poto. Po atila Yesu ko atika nda ko tika livi. Atika la ko samba ka ba moment ba to église, biwa pasteur na mbetu na kati. Donc ce soir les deux te à se reposer là là qui nda pasteur. Après ça moi c'est na bana ba kina ta ya ko mbetu na biwa. Moi c'est ta libala. Ba pasteur na ba ba poli. Baba vantie sango na miso bato alatika onda kunanga te onda kunanga o a présenter malingomba na bana na tête santé na kati église alaksa ba mama na ye na bandimi na ye oyo mwasi na ngaye mais sango akota kana ndaku na ye e pa bana na ye akota kuna mutu ayi bisi bana na ye boye bisa boye soki ateyaka ana njini faki nzanda kutamsa ngombe kote ba yebi bisa ngote sango amela kama sango mais tala na miso bandimi babato omela kate bolambwa kasi yemo boyeba kabanzema mokili te yemo kwa bina kana ndombolo mungongo balobaka komona na kita chanye mungongo nde bomona ka tata fidèle ya mongo mungongo na lobelaka yango te lobelaka na kiyanke so en dehors église moi baka forme na bato au moins ndenga lobelaka tina kata kilongo na lobelaka bongo oui partout parce que il langage dans l'identité na ngai au moins bato moko boye akomi na esika ya temple ya Nzambe alingi maboko boboto bondeko papa lobaka ka bondeko boboto tseko koka mais papa monsengo zonga mungongo lobelaka wana likango no wana po mungola okufa bana bakobima omani basango bana no babima na kombo ya ba cousin ba cousine ba nièce ba neveu babima bongo azane mwana mais abimi na msuna identité siko moboni siko asiko bina bandimbo ko moyeba baba siko muto basala ka likango mabe ko batama aza musala Nzambe to musala satana amusala satana ndimo moni ya omoni soko kena prison makala ofongo di kadena wana obani kobela pasteur tous les pasteurs de besoin de liberté provisoire ba imatami point parce que bamibi banyumba mais na église de Nord pe ba pasteur pe ba kometa ba vivre bazali yo pe ba escroquer bazali zaka ne église réveil te oke na makala soki otangelingaka kombo ya ngunza moko esikoka bwato to aviola mutu ngunza moko aviola oye na ye ngana ti kote ya kama fulimba donc makala wana se to vérifier ngunza zate ngubiso ba mwanzo kanga maka ndena ndo bana ngama koma ba mosengo bakefuna ba na koti bo vrai bolo na koti mani mo bolo ngunza moko ndio bana obima mino na nde okoma journaliste ndengo bana okola tangela ata ngunza moko boye oyoka ngunza moko aviola mutu ngunza moko asikuka bato mais ngana sana bato na otanga webi lelo eske na ko tokeza na jeune mais na ko sima pe micro liboso bandimi na ngai yebiso bandimi nani mondimi onana ayinzi nzuto pa kosi asate
mais nayebi ko gérer bato il a 17 18 ans na musala un jeune garçon comme moi moi si na na balaye na alliance après 7 mois moi ça comme na zemi na senta de la bala mariage moi et ça na loko moko boye pona ni ta mutu ata incarner na nzambe mutu nzamba lati akoma pena mayele omoni mutu nzamba lati akoma pena mayele akoma na mayele donc ba pasteur ceux qui ba osala bongo c'est que nzamba lati balata mite ba yekola balapte parce que pasteur kalasi na mwezali kasi kingunza zakana kalasi te ko bino bokoma ndeni kimbangwa bimela mutu kimbangwa ndoloti sayo tondeni. Oui, Kingunza est la classe de l'université de Yamoni, 90% de Ngunza, ou Bayotel, comme on dit, on a atteint un ennemi. Mingité. Ce que papa en cause tout nier. Tant que soit dans les sociétés. Mais, tant que soit criné, à ce que ça n'a pas professeur à l'université. Le autre papa cause, des émissions, on attend à monter. Na mataka deuxième qui va en bimenira. Mais de l'eau, naza prêt atata natala l'Assemblée président de l'Assemblée nationale député na biso sénateur na biso natala bango namonaka bango muteleka na mayele azade voilà mayele wala bozora on ndenge butu tozaka mayele normal naturel on nzamba pesa comme oui mutu adata mina bonzambe ta nzamba lati yo po nzambe attaque université eza likolo ya nzambe sava moko te na monde oyo atanga na ba ya classe po koma sava moko te na monde intelligence moko inné on nzambe eza na eloko moko boye mutu abotama nango par exemple mwana moko namonaka babe ya petit kabulo azo salaka journaliste sportif mais ezokamisa bato babengaka te ba chaîne nationale mwana wana ayekoli journaliste te mais mwana wana okokende mpe na bato ebele bamikolo ebele bajournaliste batangi na ipene batangi wapi bato wana batela mwana wana akokata bato wana mwana akobima premier mwana wana mais so mwana wana ayekolango wapi eza eloko abota mongi na eza dongo nzambe apesi omoni do wana yango moni mwana wana lobi soki leta na biso siko ayebaka valeur ya bato abongo siko fale ete encadré famille na ye bazuma okoya kobokola mwana wana te parce que mwana wana aza capable okotisa misolo na mboka yango moni mundele soki amoni mutu abotami na eloko moko boye ezokamwisa mona idepose liberté abokola ye mais nayebi te soki bana mwana abandi kosala likambo est ce que l'état vi ya charge ya mwana wana eza te omoni nde biso toyekolaka te eza ntango mfumoki mango alati yo apesa yo nyonso yango moni toko nde navandi boye nakapable kobeta masolo ya 1482 lokola nazalatontanga na livre te moni yango moni tosali ya baémission oyo ekozata ba 4e 3e si natuni ya papa toprépare émission tosalaka mbala moko mais soki pa ministre oyebisa to préparer émission question mais soki otuni na question ya piège nga moko nzambe koyebisanga eza piège répondre yango boye bani na banda koleka na batélévision nani balandanga bata ane mais nalobelaka bakonzi vérité nakolobela tata chilombo vérité nayebi oyo nalobeli tata chilombo ebeta esala ye pasi fona pesa se liloba mpe ya liloba moko boye nasekisa ntango bato ya service na ye ya sécurité bakotala awa finge mais awa sekisi sikoyo moyen basilika eza te mpo kangi kanda mpo seki susu nyonso kake nango esili nde sikoyo natangeli politike wana wapi nzambe nde apesi biso ntango obeti mwana na yo kotika ye te akende kolela na balabala ntango obeti ye abandi kolela zwa ye banda kosekisa ye mwana bokosala so makambo oyo te sosali makambo oyo nakobeta yosu te. Merci Matondo Tata Kosika Malwandwa, toujours continuer. Ça a été introduction, mais il y a moulai parce que le lot on a tout le belamingi, tout toujours le belamingi ni kambo ya bandoto.
Tata Nkozi, ndoto eza nini pour yo en tant que visionnaire et puis ngunza? Ndoto ezali eloko mwa mutu. Ndoto eza eloko oyo. Ndoto eza eloko nzamba azolobela mutu. Po prière eza masolo ya entre na yo na nzamba. Opesi demande. Tango sala prière ezoko mutu osenga. Tango ozosenga ye, yo zoloba na nzambe nga mwana yo tala ba projet na sani. Réponse ya maloba wana. Nzamba lobelaka mo na nzela ya ndoto. Ndoto eza réponse ya yo. Oyo yo sengaki, nzamba lobela yo. Mususu alota ndoto bima na libanda, zwa likasa intel, likasa wana tokisa yango mela pe obiki. Ba mususu ba bima libanda kende, bima libanda omona chasse moko, ozi chasse wana, olamuki ozi yango, otali boyembongo, mvwa minavi. Ndoto eza eloko moko ya mutu ya mais nakata ndoto ba encadrer kango pe ba sokolaka ndoto. Les places de Kambo Bandi par rapport à l'émission à la fois passée. Comment on doit encadrer et puis qu'on soukola ndoto parce que ils ont dépendre de été ya kulala et yé si quoi à soukola on est ni à encadrer comment. Par exemple, bande kwa na biso et comme Sabino na lali na butu na lali boye na lali tout droit. Ce que na lali tout droit na loti ndoto bazola nanga. Na kima mbangu parce que olala que ça longer olota la likolo tout droit olala tout droit soki olota ndoto bazo landa yo okima mbangu okosanti place pour sauter okomi likolo bazo landa yo batika na se et ça la mi bongo parce que position là la position là soki olali ya kokonkama ya kogumbama pandi boye makolo gumbi yango soki ozolala bazolanda yo zo okima te ya mibale ta po mutu ya ndoto na yeso kwa maka esengeli kotsaka mutu na yo wapi mutu na yo place olali yo tala oui mbetu na yo faut encadrer yango faut yeba par exemple mbetu na nga yango chambre na nga yango mutu na ngai mbetu na ngai etala kabwe olandi tangu moi ya tourner po azonga susu po alalaka koto yo tangu azozonga fo alekela nga bopanzi par rapport à la position mbetu na ngai ezali position la inongoloba tangu na lina lala soki na lali na boye na tie mutu boye na bana lota malamu vraiment te mais soki na lali boye na lota malamu ni esa la question là li boye olota malamu de so changer position olota malamu ni esa la bon est ouest nord sud parce que mutu ya mutu po olota malamu ata la direction ni esengeli côté ni est il faut étaler na est ndela botongi ndako na biso il faut to mapenda ko sele consigne ya molimo omoni par exemple fenêtre oyo na tina ndako fenêtre oza fenêtre ya prière ya tongo fenêtre oyo na ti awa eza fenêtre ya prière ya poko mais au pesa biso équation na bande ko balanda biso ndako ya ofutela oki okuti déjà appartement bato ngape na futelaka maintenant nazoluka ndako nako obligé ndako na nga selo molimo na nga parce que okokota na ndako mususu okomi kuna okomi pauvre oyo okotaki na ngo kudiso teki wana place wana bando simba ici quand likambo ba ndako likambo ya mapango et tout ça mais tozo zongi nango siko olobi il faut mutu aiba déjà na kopona ye moko aibi ndako na okota fenêtre za ngambo na mwa ndako no fenêtre za presque na ba direction oui à gauche na droite devant à part la simulation je dois directement côté na ma chambre ba fenêtre yo mo mutu exigeant ki bon so exige pour la ligne tangu nazo ke tuka ndako nazana mbongo na maboko funa ke nduka ndako oyo sana ba position parce que awa ils appellent ensemble la tongo
na mwana bima on pas ngofutela mwana bima na balabala les até mais na fongoli ka fenêtre tana yo sambela do samba 3h 4h 5h mon pepe wana ko tana ndako na nga na osenga ngo ce que na sambela na moi na tangu moi lalaka na fongoli kotori ce que na sana posa na tourner 4 coins nde na fongoli kuna nde na fongoli kuna na chambre la chambre on est allé mais tatako aussi ça passe pour ozwa ndako oyo oza na fenêtre na 4 directions nyonso na nord na sud na est na ouest eza mwa pasi siko mpona ndeko akolanda biso akolota mabe eke ndako na ye bakwe mosu eza na bafenêtre te yo ozorekomande yango moni sikoyo bango balobaka kozanga boyebi eza liwa ya ndambo te kozanga boyebi eza liwa ya mobimba omoni bandeko oyo baotonga bandako sorte nigérien na kati nango chaque monde est une identité tangu monde atonga bamusu basali arc-en-ciel likolo ya toiture nigérien bamusu basali pyramide eza lokola bato balefaka mbongo na finka bakokangisa nga na loko ya finka bata nzete soki olingi omona esengo nango fo mata nzete wana soki omati na nzete wana te sukasuka fina yango telo biloko so ebele bakendaka na babanki wana bango bayibaka na bango 50 nzete wana te eza lokola yango moni eza bandeko mosusu balapa naye nakolefa so te balapa naye na vi na bango bakoki kodefa susu te vi makambo oyo bango bamonaki nde bazwi décision omoni nani oyo azali eza biso bayindo tokoma bitongela ako ndeko wana atie ndako namoni ndako ne kitoko papa bakosi atongi ndako boye nga mpe baingénieur maçon botonga pyramide wana sapo ta peut être na oyebi yango te ntango mosu pyramide wana akoti yebi sens nango mais osala yango sans sens elabola ti dese moko boye oyebi tinanga balobi na elamba ya olati bakumi 666 iyo komi kobimina na elamba ya 666 atako aussi baquestion ezalaki ebele parmi bandeko balandi biso partout bandeko mosusu batuni boye alali azolota tata na ye déjà kufa akei koyebisa pasteur na bango pasteur alobi eza signe ya mabe eza esprit de mort. Il n'y a pas de relation entre les vivants et les morts. Babandi kosambela pona ko benga na molimo wana. Azongi supe pas la première question par rapport ya oyo ba téléspectateur batuni biso. Kolota moto déjà kufa tata mwasi mama koko eza bala moto eza mabe. Matanda mingi na sepeli makasi na tata doto lota soki okenaki papa se bagangela papa na bima na ndako nanga elingi koloba sima nango omitala soki malamu eza to malamu eza. Eloko relation entre les vivants et les morts. Et c'est ba comprendre si ma kufa to kenaka wapi. Si ma kufa na biso to kenaka moni mutu akufi. Biso nde to mona yeka kufi alali wana. Mais yé to zolela. So na yebisio mutu akufi ebembe. Moni mona yepe ezalaka na matanga na ye. Au moins ba film mo bo mona ka ba Nigérien. Au moins na mutu akufi esprit na yezo bima. Ndenge pesa laka. Ndenge esprit ya mutu oyo akufi etelema na matanga. Tangu yo oketourne ebebe. Yepe akopesa mbote. Akoyamba yo. Yango mona kina bakoko na biso. Tangu oza obligatoire soki na uti matanga na kolia te soki na sokoni maboko te et ba pasteur ba boyi le kwa niza mabe eza ba esprit mabe tozo se freiner ba blocage ezo na ndela mai wana mai moko ba tu 200 500 personnes ba kosukola loboko kaka na mai moko wana ba dokolo ba sokola maboko na matanga
badokolo mwana te badokolo basokola homme riche wana na matanga bato moyen o lelo mapango tozovanda oyo bapapa na biso batikeli biso basokola mapango basokola maboko na matanga nani oyo moi bapasser au moni surtout bapasser groupe les réveil yanga bera même groupe les dormi na tango wana oyebi na tango église ezalaki ebele te catholique kaka missioni musulman peut-être bazalaki na mibeko na bango mais sango okomona sango asesa za misa tango asisi misa alobi ngai na longwe nasengi famille ya mobali baya kosilisa sango na mutu nayebaki nango tango mutu akufeli mobali il faut beaucoup kopesala po mutu akufeli mobali basokola ye tango akufeli mobali po libala na ekufa il faut balongolo masasa mbala na yo ya lycée balongolo yosuki bakati okovo pona ni balongoli boye parce que otikali su ya yete osokwami basu bilamba les premiers jours mobali na kufi ozaka na lamba o mobali na kufeli juka matanga mobali ezobima tango basala ba cérémonie ba maman ba kufe mutu nyonso te lolanga papa kozi da interdit na sokola mwasi akufeli mobali to mobali akufeli mwasi baye bakufela mobali to mwasi bakozwa ye bakena mai basokolie balongole biloko nyonso ya sena likolo nde epermettre bazwi famille ya mobali wana mpona batikele bututu te esengeli bapesa nzela na ya kobala na ye ta mosusu ayo makasi ya kobala sini wana kolasa nini bakosomba fula lipapa liputa ya sika ntango mokolo oyo yo mobali ya kobima ntango bakosokola yo bilamba liputa wana nde okolata siko bana ntango oyo otikali na bana okufela papa otikala mobali ntango okufa bana batikali na benediction omona nsima ya kufa ya bana na yo bana batikali bariche me lelo ebele okomona yo papa akufi ntango papa azalaki bana bana kokufa te lepi papa akufa na nsima ya papa akenda bana lelo 3e mwana nsima okufeli ndeko nanga nsima okufeli 3 bandeko eloko ezoboma bino estce mama na bino basokolaka ye au nom de Jésus, au nom de Kimbangu, au nom de Mahomet, et qu'on se voit pour faire les mobilités. Bon, pasteur, à l'ongoli alliance, ça a bien 4 relations entre. Arrêtez comme on a campé là. Bamiyibi. Bamiyibi. Pasteur Bamiyibi. Pasteur, attends, capable qu'on a alliance, ma boko, mutu de payer, pasteur, nous devons pas la qui est. Mutu, on a pas bien mobile. Bah, on est l'autre cas, c'est à bisoter. Ce qu'on m'a dit mobile balana. Ngate tala bandeko na ngai esengeli bozongaka oyo ezosala lelo pona baye o bazalaka tango wana nzambe ayebisaka bango na likambo nzambe ya kale ezalaka te mpe ya sika ezalaka te yango moni bible yango molobi na bino tolongola te tobakisa te so bapaster oyo bazalaka tango basalaka ngo batanga mpe bible mais bible ezokomande bango. Pour Bible yango moko eza na respect bokoko. Jésus na respect bokoko na ye. Webi Jésus ke ngomba. Ata bakosa ka bino ngomba ka menga na Jésus ke na cimetière. Bino bakosi bino bakoni na ngomba po bambuye bino. Ni esa mai kwa ngomba. Bakufa ba mimeli. Ba Eli, ba Moïse. Abraham ba mimeli. C'est quoi Jésus kutu. Parce que parfois bamimeli basololi na bango bongonga yango moni soki oza na relation na bakufi ya famille na bino te okorenie te okozala mpe na vie ya malamu te tout le temps okozala kaka bandela mwa moke esika wana soki oza na relation malamu te na bakufi ya famille na okorenie te yango bizobemaka nzembo moko samba kulwa kusambila kulwa nganiko yo osambela koko na ngate o na pesa osembela mama kanipengo loba mama kanipengo moyaka
soko bengi mama kanipe ngo mayebi yote yo pe na simana za ba kufi na yo. Il faut reconnaître que moko boye na benga pe ba ancêtre na ba ils na ba prière pour la likamoni tata aussi nyonso za na posa ya vinanga na lingi bitumba ona za nango bina ba weyi bokufa bobundela biso. Par exemple bandoko muso bandoko ndoto zobela mais na se ndoto na nina kufa na muni na kei vraiment place nzela moko na kende batu moko bazo memanga yaka to kende na kutani na koko moko boye alati pembe ko alota ka bango mingi pembe alati pembe tamba moni yo si umusiso azopesa biloko lia parce que pour kufa il faut lia bile ya kuna ya bikila bilengi c'est que ba famille na bino bandimi olia okufi mingi baliaka bitabe ndetango okomena muntu wana twaye koko wana ye mingi baloka baloto wana kolia te zonga abani uya kozongisa yo tant stuwa mwe wana suma setre na eza Maria te so bango so que papa c'est wana mona ki mama Maria atana eloko moko te yo mama oya boti pa kozi ayebi mukolo nzamba lobela kanga ya yebite Maria aza simple enveloppe le nzamba teki lettre na kati enveloppe ce qui lettre longwe enveloppe pour passer bango c'est ça tinateur so bino ba kuma na bilibo moko boye ko dore na ko fuka na Maria tubungi isika moko de bungi enveloppe. Comment enveloppe? C'est que aussi pour belle enveloppe. Bobo on a enveloppe na ma belle. Il y a mon tuer sa lettre. Parce que comment bien beaucoup doré enveloppe. Maman Maria, nous allons comme maman yo c'est la bolivie c'est pas na yo maman Maria c'est puis un mois ça nous maman koboy. Tata Kosi, toujours le ndoto, ma question est de poser qui moi doit te comprendre par rapport à de quoi là, ton dinga l'autre qui papa nae et ça m'a dit. Et ça qui toko makasi, banda ko benga ka yesuko. Yebisa ka papa se unamoni, ako l'autre papa na bino la pembe na yo. Tangu munsusu papa na bino sana eloko alinga pesa yo. Parce que nyoso tala nzambe na ngaba yindo. Et ça quand passe parce que ma caméra dans le banabino ba musu ba hôtel mo tembe mais au vandi va boye o le ba kama solo na utaka boye mutu akezo kisa mbongo ba senge mutu apesi mutu simana ma kumina mbongo balobi mutu na pesi yenda bana ko mbongo na ba loge étrangère na ba molili kuna o zabe ka pa ko sala commande ya ko bana ko yebisa papa na bino tambola na ngai esika ngani ya ko mayo commande buso kelu la ngambo papa muwei nyoso musala oya bana ko sala soki akufi asaka kape na musala wana soko ba kosa bilanga asaka bana kosa bilanga molimo na masabila bilanga soko kuna mbongo zo sala yango pozo musala kabino pourquoi bana bakali sumo lana le sumo ya yo sali ekita pela bana pour kasi mbeba na yo memi c'est tout l'issue la ekiti ya momoni to éviter au ça mabe parce que tant que yo no comme na ngote mais tant que bana ko ngota ba yo no comme na omoni nde soko le zolo ta papa na bino bana lola ngai papa na ngakufa olota kai yene ange na c'est la moni mikola na dimine bolimo ba parce que ya bazo bumisa mingi na lancer ay mo na kena tombo na ina kese. Ok, na tombo na oui. Na kena ka chat, na kena ka tout le temps. Ko bonisa to benga. Muso ngeti kile biloko ko lia. Ya kufa olia komo. So na zimbongo. Ndenga pesa bato na kabeli mama oya tekala bombo. Funa reconnaître pe ya kufa. Opesi mama na pesi mama. So na sombeli mama liputa. Mama na sombeli bilamba. Funa kile boyebisa papa pe. Papa vraiment
ce que vous avez qui bon bah tant final là-dessus maman et on a ébi yo bana ko linga mingi ko dia nguba ko dia mingi loso na mingi ya mo ko ko la tombo il y a que mingi musuni ya mingi ya mo moi qui ko la tombo si ndang mususu okosomba eloko moi ça enfant na télé moi 500 na télé nano kela simte mo mbongo te on a mbongo basani mais bilo nyonso ala pasteur bazobo yango c'est un pasteur wana bazoba mandia tala on les autres bino za loi nati na biti nzembo tango mokili salemaka moto moko te azala kali mokili oyo c'est oui ni nzembo mokili nzembo kasi nga pesa na mokili yo pesa na mokili faire Patrice pesa na mokili Moïse Mbia faire Patrice toi Moïse Mbia ya bango pe alongola kasoni nzambalole asalaka na ngonga tango isa wana batu basepeli po yemi nzembo tina ngani sikwa yembe dina ayembe bale bayoka bato mokili bayoka tina nga conseil na ye etkotaka ofele to dollar te ya futi sambo wana c'est sûr moi ne pas trouver que c'est moi. Donc mon sang nzambe chantre de l'éternel pour futi sambo atanga matena hôtel na te ya bata mokili mais na te ya nzambe te na te ya bata mokili parce que biso bato ya bata mokili mais ose ainsi dit l'éternel ou pesi na bata mokili oui nga na zui ya molimo mais na pesa bata mokili tangu pe Patrice ayembaka nzembo ayembela ko nzambe te ayembaka ko nzambe pona bata mokili bayoka na nzembo ya wera na nzembo fe Patrice nyuso kama nzembo yebela mokili tuna ngai asima micro au concert batu bayate ali ya bana kana na instrument bo beta batu bakoti tete rangi nde balobi bon ba beta ta musu concert au clos ya nzambe bakena fikini ako kuteni sabateur interdit ako bayembela ka nzambe ba asala ba dépense na nyonso akena na fikini ate podium bana ko beta ba muziki batu bazate te wana ba distraction makosa biso na nzembo fe Patrice na ngakudu na nzembo na lobaka boye na nzembo ya Redi Amisi na nzembo ya Moïse Mbia to fe Patrice bango tout ba nzembo ya Redi et l'équipe puissance ya mater ya kosongisa mutu Redi Azako indiqué plus que frère Patrice oui parce que dans l'église nateyaka na côté sur natey bon parce que nzemba frère Patrice ata tozangi misala biso se mama na Yesu au Congo soke na Allemagne ba yimi nzembo wana bakandi yo ona nini parce que namona parents atini moi la classe te batini parents convocation na ba pays ozana misala moi jeune lokola ngai na tete na balabala bakani mai so ata salosani na oui ozana ni na balabala siko mzemba na fanye mbele na ba dessert isika misala ezate parce que kasi na Congo appelle kwa musala ya koyemba bon ils ont mabe ils ont contre nzamba parce que nzamba na misala sambila soki osalité soki osalité osalité nzambe papa na nzambe mumbola mbunzabe mona na kati na yete omona beta famille na bino zanga mbongo na famille na bino uzana valeur te sikoyo ata siko uzana mbongo te bunzabe pana pesa kokufa mais siko uzana mbongo uza capable ya mbongo na yo ete ipe bato balani na sima uza capable ko babo avana kabela moto na ngisi na biso balandi inungo banzambe avanda capable pas un riche nzamba bana na ndaka pauvreté parce que un pauvre ala capable ko sala péché ya kula koina ya kotonga mais un riche atonga ngate aloka disa na sala vina ngalo omoni nzembo yokola Redi libala o libala tunasango mama tunasango basukila ndema solo bakulutu babana kala bayibi desikili mais leki oyo ya Moïse Mbia était nane oyo ayembela pelika nzemba Moïse Mbia yeyo ya libala na
Il y a une balle en été, mais il y a une belle bateau par la maman. Il y a Rédi. Nathalie. Il y a Rédi dans la terre, on a l'église à 6 000 micros. Mais pour nous, Moïse Mbiété, parce que Moïse fait ça. Yo, on te langa, on est dans le fanatisme. Il y a Rédi, c'est plus profond qu'il y a. Oui. Il y a Rédi, c'est plus profond. On est Rédi, c'est un conseil. Et il y a ce qu'on a dit, tout ça qui tombe. On te langa, conseil, il y avait conseil. Libala, tout l'ensemble, ce que hier, on a côté. Ah, les gars, moi, c'est pas tout le monde. Libala, tout l'ensemble, oh maman, tout l'ensemble, parce que la nez m'a solo. Ma coulou, tu vas pas là, cala, ma évi de séquelé. Ce sont les bala, tout n'a rien eu à bala. N'est-ce pas l'alliance? On a tout l'ensemble, papa pour l'alliance, il n'est pas ça combien. Papa positif. Pas 7 000 $. C'est quoi, il y a Moïse Mbié? Yo, Montenanga, yo, c'est quoi yo, monte, la moi na yo, la copine na yo, copine nanga, yo. Tant que va la répéter. On va la répéter, on se présenter bat. Mais Rédi, tu vois, ça va tout que et ça jeté pour le côté. Oui, pourquoi na classe à le mariage, tu n'as pas côté, tu n'as aucun béquigné la tête, tu n'as pas eu baba la cara. Bah mon baba était dans ma solo, et mon ali na boutou. Moi, je suis fier. Madame aussi, papa la bouka. Moi, au côté de mon approche, vite. Au commun de l'hôpital, au mani de votre téléphone, mais téléphone, nous sommes bien sur des dévisanga. Aucun des femmes ont intérêt. Au Canada. Au moins, non, pas de conseil. Pas d'écho. Non, pas aussi. Au petit conseil, tu as plus Rédi. Plus de distraction. On n'a pas de distraction. Yo, les anciens côtés. Oui, nous avons la séparation. Allons, on a cassé. Voilà, quand même, ça va. Malheureusement, ça va. Mais rien ne on s'embête. Rien ne on besoin de mon pays. Après, c'est un conseil. Après, c'est un conseil. Allons, on a cassé. On a alongola papa kosi na luwako na mboka villageois mais lelo na Kinshasa place ngana uta avion impossible que gamin zamba ko monter mon avion c'est ça je na mata avion ni na comprendre nzambe je me suis na vandi pe boye pe na dala kana nda kwa matiti na kola na village na ntel na ngaka ni ko tabate mais je me suis na sur lui. Kimba malapeka ba. Simba kimba malando tambo. Ina umukumba pe. Telle place où tu as la place au moins conseil, on est en train de conseil. Mais à conseil, ils ont dit que tout le monde est en train de mettre. À conseil des bâtiments. Ce qu'on dit en train de faire, c'est que Banzembo, Bangunza va y aller. Non, pas ready. Non, pas dans le Nzambe. Nzambe Nzambe. Nzambe d'esprit. Non, il me le dit. Bon, c'est une autre façon de parler. Là, la campagne d'évangélisation. C'est la campagne sur Jésus. Est-ce que nous avons mon kilomètre de ça, la campagne pour Jésus? Ça, là, pour nous gagner, bah, ah, comme nous pas Jésus. Bon, ah, Dioka. Pasteur a été illuminé dans la balabala. Ah, ça, la campagne. Non, parce que il y a des gens qui m'ont apporté un message à moi, tu es illuminé pour même ce bâtiment. Pasteur a été illuminé, il fallait illuminé Jésus, église de Christ, église de son nom par là, et organiser campagne de l'évangélisation à Jésus. Et nous devons avoir tout ça, l'émission, on va se mettre. Yeyo. Bangunza, Bouchara, Fanatanga. Fanatanga. Si on a ça qui m'a été péché, il y a un interdit. Interdit mon dimanche de l'homme. Balala kama sina kufa na masu na longisi. Mais mangiste balata ya papa Simon Kimba Mukiangani na mona batu bala basambela ka Kongo na aussi nani papa na biso mususu na kusu batu bala tala bilongela babungi e bandeli isa ko sisanga kote poko banda chantier esuki na leto Kimba utamu azalaki vivata Jésus. Batu basambela kombo na ete. Basambela kaka mutu soki sima ya kufa.
Et ça, on a passé, à la photo avec Amani. Bakimbangu ba osambela na kuma papa sima kimbangu kyangani. Ce qui est la longité. Ala être humain. Asa mutu. Siko lelo ba balata ka ba photo ya prophète Mukuna. Évêque Mukuna. Ata ba kosela ba sala ya montage. Mais ce que ça qui ya solo. Ya mulumu na ye. Omoni ya kiso ni kuna la consommer. Balata photo na kufa ya musala nzambe. C'est déjà jugement na ye. Parce que si ma kufa ya mutu nde malamu ne limaka. Nde mabena ye. Akufi na ni akufi na sida ayaki nyumba. Omoni te ebo sima kufa na ebolambo mutu zalaka. Omoni sima kufa ya kimbango ne grandeur kimbango mimi. Tu veux comprendre qu'il m'a dit que vous appelez 146 personnes. 146 personnes. Qu'il m'a dit assis. Si ma coupe est remontée, ma caméra est mal élevée. Au moins, papa conseille en plus à yo, à ta passer la binote à Kamingi, à ça la cabossa, à Bikamo, qu'on a ta photo de l'état dans sa vivant. Là, ta photo n'est si ma coupe là. Dès la monnaie. Attends, oui, dans la com, on peut te donner la carte. Dès la monnaie, tu vas voir ma balade photo à Kankoussou. La monnaie, tu vas voir mon ancien balade photo à mon ancien. La monnaie, tu vas voir balade photo à mon ancien. Bon côté, hein. Tout là, ça va te foutre avec une barre. Mais déjà, les 6 awa, centenaire et à mort, il y a Simon Kimbangu. Yo pour le bien à Mimela Kayo, le Ozana Kim toi dit, au cause d'un moment quoi placé par rapport à centenaire. Par rapport à centenaire, na tindaki bango mikanda. Ngai na kokota na centenaire était na fête ya centenaire en Fumu Kimbangu sans église Kimbangizi. Bango bato mabolingo. Parce que comme on a deux camps, centre d'accueil na Mokoto. Oyo bato Mokoto bakotaka Kambate, bato centre d'accueil moi pour soit na sur la télévision bango ba tête qui na RTK ba sona vraiment trop. Oui, ndola ngai na komela ki papa gama ndenga sana na komela ke lettre soki bato sécurité na bato ya courrier na bana ba PCT ma itali bango menga na komela ki bango na yebisa ki bango to fête centenaire en Fumu Kimbangu mais kati na biso lingomba batikela biso na bolingo soki yo papa Simon Kimbangu kyanga nzambe pourquoi yo nzambe osala te lingomba ezo mabomoko soki yo papa Armand boza na nzambe pourquoi osala te lingomba ezo mabomoko pasi ya matiti bon tango banzoko bibale babundaka matiti ali okama ya momoni na bongo si journal le 4 na kobenga pozala na singaki audience le 4 na kozala na mon côté c'est que aujourd'hui déjà tendance tant yo c'est que bato ya centre la keba c'est pela na lisute na ke mon côté te pona na lata elamba na bango na ke mon côté na yebisa bango sango tant tozana ngo to kanisa ba papa na bino le lengi batambolaki pona na ke kuna batele boso po bango kuna baza muki pe baza komikitisa ba oyamba ba tout facilement baza facile ya kokayamba ngai pe kotikela ngatana loba maintenant que de place mon côté oeza po mona kenga ni feza na mbongo tiko loba boyeza media ba to so bina na jeep so na jeep na kuda okende kuna basi abana na loba boye na kuda okende kuna na centre d'accueil na kena centre d'accueil ne papa Simon kenga ni baya ba ministre bazokota mais ngaba na vana depuis 12 heures 18 heures ba quitter se présenter qui na lobi na lati na lati boy bayebi ngai bayebi Kimbangu simo bayebi ngata zate na lati na kila tenisi vite na lati boy tant c'est visa protocole na ba ko tu na carte de résidence et c'est so yambela batu parce que yé papa ke nganya zo mona bisa ba vite à partir de Diron et Azomona mais ni ne zangi tozana ba ngunze bele mais ba ko ya babiso tite mona ye wana abini ya Christ 18h de 12h à 18h ba soki na abi ministre to député ba ya mingai na miso na mai la député na alo yamba bazo kota soka jipe ko koti na emise ke bande ko saka erreur fata louer jipe suspect
Comme il a dit, pas la plus. Vraiment, quand ça dit, c'est tout côté. Après, tu dis que tu as qui m'a colonné, dans les 4 mais dans mon accueil, pas mal. Dans mon atteint, tu m'as accueilli. Dans mon atteint, tu vas tout. Et pas à papa Arma. Même elle. Bah, comme il y a 13 heures, 10. Dans 13 heures, 15 heures, oui, 13 heures, 15 heures, na poisi baba batite bana kutuna bato oh tant matali ka boité ngomba kintu ali bayambi ngaku te bato na ngai ayambi bango ndio sikoza na rendez-vous na ile 4 na rendez-vous to kosambela kuna lingomba na ukanga lingomba mukolo wana sambela bisinzo kuna ni asenga ki apesa maloba et puis accepter qu'on peut ya kopesa maloba accepter ça maloba mi baleka na moposa parce que tout ba ça parce que année 2021 mais c'est comme en décembre ça année événement ouverture nango jibe ko tata ngata mususu les 6 fois les 6 fois là ngolo ya sukate mais faites ça on continuer ya munga pona ngai papa ke ngani basindeke na kinchaka ni kama mususu ayeko sana makamu mususu basindeke pona kama ay batina kiye awa ayako bongisa lingomba po santa la tona ni basangala yango mona ça les 4 mois parce que aumi là na qui 4 mois et demi aumi ça là un jour 2 jours azongi mais le lo bana novembre même si ko so ça kaka comme si azana ti le lo hein ata ba kimangise batuni ba comprendre été les autres comme j'ai sur combien et on permet de ma besoin maintenant que j'ai un kamba mais ça nan awa et linko loba molimo longola ke nan kamba et memaki awa ye moko aye awa siko akufe na ye nsinsanyi mbongo o mise merci papa Kosika Malandwa vous aura tellement la mambo belé koloba na sur que même émission le kubele batikali na soif na yango vraiment tozonga lisusu pour que to solo la lisusu surtout la question kozala par rapport ya nyonso au papa Kosi Amebi ainsi faut to conclure l'émission parce que to promettre la bandeko to accompagner les 4 wana to mona ndenge nini oke mon poto ndenge okutana papa ndenge nini ozwa maloba nyonso bandeko wala na on a état de droit TV okoy kolobani loba ya bokamoni pona loba ya suka pe ya suka te to ko ba kaka na état de droit la chaîne biso et bi m'appelle Libanda ni zambeli maintenant TNT oui c'est tout ça batali maboko parce que vraiment parce que soueza que eko m'appelle na TNT en clair ba toi la bande sur la Kinshasa mais il est au senga la bande o batuna ki mutuna c'est ndoto la réponse mais na ba sens et ça ba noto mususu kebisaka mu keba obimate ndanda pe obimate mususu pe loto la ndoto mwana ma o la loti et ça il m'a pris 2 ans allez wana sikoyo zana nzete otukola ka mutu ko sokola puna ko sokola mutu ndoto na yo ça pe na soko moni ozolota mingi feye bape zana bandoto mususu malaria pe na tension à l'autre bandoto il faut pas qu'on différencie l'autre malaria na l'autre tension ndoto normal pe ya malamu notre tension ozolota ndoto ya tension to malaria bazolanda nga mutu ozolanda nga so mona ite ya malaria tension pesos to émission de ozongela mo il na kina on ko likolo mais to kosala papa ya mituna na bango to bana ko limbola bango mutu na tension comment ko lota pe bando to mo tension na nje ko mata o bango ta bando to kola ukufi le mo zibule to na kufi tani boy to ya malema na limbola mais notre ya masolo ya réponse ya yo o demande le sambo salaki nzamba lingolo bena na sera kinza mbongo na loti papa na biso akufa yotikela mbongo kuma siko na koso ya mbongo
en tant que biso relation na bakufi bunga bakufi bazoya kopesa biso metizo mona te ezaka toujours kaka oyo bakufi na bino bakufungula miso nde ozilusila yango wana nde kaka banimero na biso kutiaka na 16 089 code ya mboka na biso 00 243 89 50 78 773 00 243 89 50 78 773 soki mituna eza pe numéro ya WhatsApp soki mituna otela biso ata ba voice toyoka yango to répondre merci Matondo ezalaki tatanko sikamalandwa oza visionnaire ya église Kintwadi et Ngunza en tout cas ba préoccupation ezalaki tellement ebelé azala tellement na makambo ebelé pe a expliquer ba ndeko mais na suka ba meko conclure par rapport à bandoto sur la question ezali apesi numéro de téléphone on peut toujours contacter directement ou opposer biso tozonga toujours pour que te poser na question. Merci Nano Kazaki derrière la caméra, merci na Kedjor monté émission, merci na maman Adrienne Molonga ni papa Riven na Washington, merci aussi na Patrick Maza agence Patmaz depuis Washington, merci aussi na Angèle Tumbaka Bamba bandeko sur la division partout qui met nzambe za na mabota na bino tokozonga lisusu à la fois prochaine bobo sanate ko s'abonner na État des droits TV des chaînes na bino ils ont une nouvelle information. Papa merci. Au revoir.